nangolongota ikulu sibasa ifani kyanto yebi ngetitonda ngadyo kadivana jojo amani kampumu ami waunzola ngadi kulusi lokumu kembo ezonge pa ya nzambe wana ye oyo apesi biso lisusu moma malamu tokutana ndenge tolobaki mpona koclôturer jeune prière na biso ya moto banda nyonso tolingi toloba mpona modification ya baabonnement omoni lelo bokozwa biso kaka indirect soki tokokisaki tia nombre d'abonnés ya mwa bien yangeningai kopermettre biso tolikisaka baémission na biso en direct na bato baza mosika po bana de bon berger baza ebele mwa erreur esalamaki na ebandeli bongo bato tozalaki comme batechnicien bakendeki totikaki bango mpe tozwaki bano misusu tosala na bango sikoyo alors comme tona bakangaki yango te bakoma les bons bergers tv tozobeta ct c'est désabonné na les bons bergers tv wana nde tozomona baabonnement na biso eza moke biso nyonso tosabone kaka na les bons bergers tv kuna bakoma église les bons bergers tv oyo ya liboso bakoma église les bons bergers tv wana te wana to se désabonner kuna to s'abonner kaka na les bons bergers tv ko kabila moninga na WhatsApp te yo moko talango na YouTube ekozala pina malamu mingi pona kanto zomona ndenge tozo travailler manuellement c'est coûtant so koza tout autour na biso ko comprendre eloko nini azoloba donc vraiment to sengi na biso bana les bons bergers tous ala na cœur wana bato baza na possibilité te bazo réclamer na yebi bana na nzambe mais liloba na nzambe topesa yango kilo bosanga na mibale misato bokosomba crédit na bino botie bo active mpe ona kotala ekozala mpena malamu mingi nzambe apambola biso soki biso nda tokososola lelo ezali kilte na biso ya dimanche po toclôturer programme oyo tosalaki biso na bino mpe tozwa bamoma na biso de prière lere tokosambelaka lere ozolanda biso lere tozosala basujet de prière sambela moma nyonso oyo kofungolaka video oyo nakozala na libondeli nakosala mpona mai nabosanaka mingi lere tomati omona pa na kati kisi ozomela bongisaka baotyaka ngo lisa na mopanzi dossier na mosala bongisaka baotyaka ngo na mopanzi mafuta lelo ko nyonso yo kosalela oyebi tia na mopanzi tokoconnecte yango na grâce ya nzambe e bon tokoyeba kosalela yango d'une manière tantôt d'une autre ekozala mpena malamu mingi mpe losambo na kosala oyo tokosala ensemble tambusa parelo meme na kati ya ndako na yo na kati ya chambre na yo na salon na yo tobondela mpona kochasse toujours baesprit impur na mabota na biso tokosala salongo na bamai na biso tokosambela mpona yango tokosala salongo pangusa ndako nosala salongo bongisa biloko longola bapoussière longola batoile d'araignée soki osilisi fukama loba na beleli regne no nzambe na kati ya ndako na nga yaka ofanda ozwa bokonzi nzambe apambola biso tokobondela nzambe mpo tobanda mateya na biso tobondeli nzambe mokonzi na pamboli yo nzambe opesi biso ntongo malamu ya kosangani na biso na baninga oyo tozali symbole ya représentation ya lingomba yaka obandela biso ebandeli ya programme ya biso mpe kino suka totiki na maboko na yo nazwi bokonzi ya kotelemela miango nyonso ya satana au nom de Jésus Christ kamba moma oyo moko mokonzi mpona lokumu nkembo ezonga epai na yo na nkombo na yesu nde tolobi amen vraiment na lombango na mateya na biso suite nango yango tozoshite tolobaki dire anéantir les projets de l'homme rusé tolobaki homme rusé c'est l'ennemi oyo alukelaka biso mabe oyo alukelaka yo mabe
nzambe ayebaka kobebisa miango ya bato nyonso balukelaka biso mabe. Tozwaki comme exemple Esther, tomonaki kuna Aman lolenge nini asalaki miango mpona koboma Israel. Miango ebandi mpa ya Mardoché, amoni esengeli kaka Mardoché te, me asilisa na libota ya Mardoché. Et tomonaki lolenge nini nzambe ayebaki kokontre ye. Tolobaki nini? Victoire na bango bazwaki yango na makambo ebele, na basacrifice ebele. Totangaki Job kuna Job chapitre 5 lelo tokotanga yango te, totangaki Job chapitre 5. Bongo kuna tomonaki ndenge nini Elifaz ayebisaki Job atubela akaba motema ne pai na nzambe, nzambe kaka aza na makoki ya kolongola ye kosala makambo ya minene mpe kolongola ye na baproblème azalaki nango. Alors awa tozomona mpe l'ennemi asali miango mpona Israel adétruire bango. Mardoché alongoli kobanga aviole bainterdit aketi na palais royal nete awa azalaki nango. Lolenge moko mpe Esther yo na ndako kotanga ona Esther 9, Esther 3, Esther 8, Esther 9. Ye mpe Esther lera azwi sango alobi lwa upanga na kokota na ndako ya roi. Tolobi boye Esther asalelaki stature na ye ya reine grâce oyo azwaki nango mpo ayebaki roi akobome te. Azalaki na mwa foi wana lolenge moko mpe biso tosalela stature ya bana na nzambe na grâce oyo nzambe apesaki biso na baliance oyo tosalaki na nzambe na ngolo tozwaki. Totangaki na bino na Matthieu chapitre 16 verset 18 à 19. Kuna yebisaki Petelo na yo nde libanga na kotonga lingomba na ngai likolo na yo, na kopesa yo fungola oyo bokokanga na mabele lole kokanga, oyo bokofongola na mabele lole kofongola. Ndeko uniquement kaka mpona le pardon ya bato te mpe lesali ya bato. Soki sali oyo eza plus cher bapesili biso yango fongola bongo baévénement de la terre. Dans l'ensemble église eza na pouvoir ya kodominer le mal, ya kosambela mpe koarrete mipepe. Omoni ndenge moko totangaki mpe wana na Matthieu 18 19 à 20 bandaki moko mibale ezalaki compte tenu ya nombre mpona basinagoge kaka bokoko kobanda deja kosangana leli busa 10, mais yesu akiti pli bas alobi meme bato mibale misato na ozala kaka na bino. Oui, le tokozala na biso akozala na biso ngolakisa nini akoyoka biso. Donc leli biso tosangani toza na pouvoir Kristo ayoka biso, tozongi na bandako na biso. Tolobaki corona kaka te, mais problème alibota na yo makambo ezotungisa biso, makambo ezotelemela biso, biloko ezopanza bavi na biso, ezozongisa biso nsima. Toza na kapasité ya kosangana biso lingomba tosambela. Lingomba eza yo na mwasi na yo, lingomba eza yo na bana na yo, lingomba eza yo na moninga wana. Lere biso tosangani tolibi towelelaka kotonga te, le tosangani towelela kosolola kaka bomoto te, mais to exerce ngolu tozwa ya losambo. Lere biso tosangani tokoki koloba liloba moko nzambe akoyoka. Nde wana tomipesaki mikolo misato oyo tosalela pouvoir oyo nzambe apesaki biso ya kosambela ya kozautorité likolo ya misala ya molili. Luc 10 18 à 20. Napesi bino bokonzi ya kotambola, eza maseki te. Satana archange ya ténèbre tomonaki Esther akesinese décret loi, kasi biso mpe tosigna décret loi te, contre décret nazoloba. Ake signé roi signé contre décret, décret bayebaka koabolir yango te. Satana moyeba bome siko eza te, babome na suka mokili ndenge nzambe abongisa osi basala ete Lucifer nzambe apesaki makoki nyonso
abimisi rébellion akiti na ba capacité ni wana yango aza ko agir nango mais to moni ape biso te ba pesi biso pouvoir na ko contrer yi contre décret azana makasi mais oyo aza kati na biso c'est Jésus to ko combattre misala na ye pe to kolonga ye to komona bananyo ba pesa ki clé comme Mose utanga na Exode chapitre 3 pour attendre na biso nzambe ya poni albi na pesi au pouvoir na pesi bâton kende pona kokangola Israël mo Kristo mokile kufa libote kufa biso toza wana jamais yango komaka na batange belinga na kontaka na bato te namonaka lokola na zanga moko sino continue tanto kolala tanto pour osepela no te tanto kozala na foi te ndenge moko epai na yo ndeko ozomona na bolembu tie na mopanzi azala pierre d'achoppement na yo te utiliser pouvoir oyo tozwaki lik 10 wana eza éternel ti tokokende na bokonzi na likolo tozwa na makasi wana lokola bana na nzambe biso lingomba ya koboya mpe kondima ya kofongola mpe kokanga ya kosambela nzamba yoka Nombre chapitre 20 verset 7 à 8 kuna tokomona nzamba tindi Mose mai ezangi alobi loba na pesi yo clé loba yo mai kubima na libanga délivrance abomo ina yo ya libota na yo ya vie na yo eko dépendre pe na losambo na yo loba par la foi lolingi moko na Matthieu 17 epai ya mwasi wana papa wana ndeko ya komibwaka na sama kola Yesu epai ba yekoli balembanaki Yesu asalaki bango ba reproche on incrédulité na bango mwana na nzambe peut-être tozomona mokileza monene makambo yo soloba ekoma tina Océanie donc yo sambelaka nzambo yo yebi te donc nzambo ozokanisa aza noko aza avion aza yo nzamba za universel aza na puissance illimitée totangaki biso na bino eza insondable otuki komesure te nde kosambela aloba na libanga alobi na libanga mai ebimi mai ya libota na yo vie ya libota na yo vie ya lingomba ya bandeko bazosouffrir délivrance na yo parle toza na pouvoir soke toza kosalela yango te toza baincrédule mbala ebele toumeli na bonzambe me toyebi makambo na nzambe te toyebi yango mpe me tanto totiselaka yango kondima te soki yo tosambela na kondima Yesu alobaki na kondima nde toakompagna tolobi milimo oyo ya ndenge wana Matthieu 17 ebimaka kaka na losambo mpe akompagne na bagene prière yango tolobaki me mokili te likambo te observer ata attitude ya chair mwana na nzambe naza na joie bapartage eza kitoko nzambe asolobelanga makambo malamu mingi mpona mokili akokontinue kolobela biso kaka mabe te lelo abande kolobela biso mabe mpona koprevenir biso tosambela mais lelo tokotela mozinda kosambela bapartage ezotela bana na nzambe bazorapporte d'une manière tantôt d'une autre ndeko nalingi lelo eza mokolo na adoration soki yo mpo ozorapporte te ngai nayebi soki ende okoremporte soki oza d'accord na ngai loba ameno eyoka na wana bebetela nzambe wana mololo ya solosolo wana donc nzambe aza na makoki ya kosalela biso ndela oyo tokosenga epai na ye longola kobanga ndeko ozobela na kati ya ndako losambo ya lelo mpe programme nyonso osalaki mpona komema délivrance na bomoi na yo ndima yango donc nalingi eloko nyonso nazoloba oyo oza koaccepte loba ameno ya monene wana ndeko oza na baproblème ebele na kati ya ndako na yo lelo mokolo ya monene na shit nde ya clôture ya losambo na biso libela mete ya clôture ya 3 journée na biso oyo nzambe na bavision avisite bomoi na bato ebele ndeko bato mosusu bakozwa bieno na mpwasa
bato mosusu bakozwa après 2 jours 3 jours, bato mosusu bazosentir joie na mitema na bango, bato mosusu baloti. Tikala bongo na kondima na yo. Nzambe asala grâce d'une manière tantôt d'une autre. Et tolobaki lelo eza mpena moment oyo biso tokozwa mpona kosambela. Sambela mwana na Nzambe elongo na biso sikoyo. Malgré tout TV eza ngonga, mais moment oyo biso tokozwa elongo na yo vraiment profiter nango ezodépendre na foi na yo. Bato ebele babika te mpona kondima na bango. Na bondeli mwana na Nzambe se connecter maintenant. Alors tobali kopambola Nzambe, tonda Nzambe oyo aza malamu apesaki biso makasi, Nzambe aza bolingo apesaki biso nyonso. Ale tobali kopambola na maloba na biso, tobali kotonda ye. Oza malamu tika ngai na yemba, Yesu za malamu tika ngai na yemba, Yesu za malamu. Oza malamu, oza malamu, oza malamu, oza malamu, oza malamu mokonzi. Nzambe ozobatela biso na bomoi malgré tout mokili ezoningana. Nzambe ozopesa biso bomoi ozobatela biso banda tobotama malgré tout bitumba. Pambolama na yo Nzambe, bolingo na yo mata likolo, bolingo na yo ezanga suka. Nzambe olinga biso liboso topamboli kombo na yo. Alléluia, alléluia, alléluia. Gloire à toi Jésus, les maîtres de nos vies, les maîtres de nos destins. Nzambe oza na ba possibilité illimitée ofongola ke pa yo kangate. Alléluia. Topamboli kombo na yo, tombola kombo na maloba na yo. Netolama na yo Nzambe ya solo. Nani akokokana na yo mokonzi Yesu? Nzambe oza na makoki ya kokangola, Nzambe oza na makoki ya kovisite mabele. Nzambe oyokaka losambo ya bakristo, Nzambe oyokaka bafaible mort, yo oyo relevaka bato bazoniatama na putulu. Gloire à toi Jésus. Nzambe ya Job, Nzambe ya Lazare, Nzambe ya Afrique, Nzambe ya mokili mobimba, Nzambe ya le bon berger. Tokumisi kombo na yo. Tozobelela mawa na Nzambe na mabota bato nyonso. Toloba na Nzambe mawa na yo na mokili mobimba. Na verset na biso 11 balobi tozala Job 5 toujours. Il relève les humbles et il délivre les affligés. Toloba na Nzambe kota na mabele mobimba pa ibana na Nzambe nyonso yokela bango mawa. Mabota nyonso esumukaki tanga mabunga na batute. Le sambo na biso clôturer za l'obstacle na ndako moko te ya bato nyonso bakolandela biso. Ale to bondeli biso banso. Yokela bato mawa mokonzi. Mokile salaki mabe. Mokile salaki nini mokonzi? Mapoto ememi nini epai na yo sepelisaki yo te. Nzambe yokela bato mawa. Kanga masuma mokili mobimba te. Nzambe okufa mbala moko mpona bao nyonso bakosuko kaka memi na nsima. Baye epai na yo oza na makoki ya kosokola bango grand prêtre. Lolenge presete lobeli biso bawana mpona bazalaki na makoki ya kotika l'éternel te. Mais sacrifice n'est éternel. Sokola mabota na bao nyonso bakolanda biso. Sokola mabota meme ya bao bakolanda biso te. Bafandi na mabele bazo nyokwama yokela bango mawa. Le sambo ya
lelo ezala obstacle te Seigneur na mabota na bomo ina bato meme bazala masumu kolopo batatula ya sowe toza nzambe nzambe ya banzambe mokonzi na makonzi na kombo na Yesu Masiya. Tokotila losambo na biso pona ko agresser tolobaki nzambe ayebaka koanéantir projet ya homme rusé na vie na yo. Projet nini satana aza nango na libota na tonga projet nini ndeko sambela mais oyo eza losambo moko particulière, losambo moko spécial yo kosambela na yo. mais sikoyo tosambela nini diable aza nango comme projet na ndako na yo, na santé na yo, na libota na yo. Kende na mozino ne tolobi télévision eza tango moi tozwaka sujet toumela mingi bosolo bananga na kata kana zaka mokuse c'est bien mais tozotala mpe malobo tokoloba donc sambela sikoyo ale tobali kozwa bokonzi ya kosambela oloba na nzambe anéantitikala na sujet wana kochange basujet te oloba bandi kozwa bokonzi ya koanéantir projet ténèbre na katikati ya ministère ya Lebon Berger au nom de Jésus-Christ. Nini moina kataki, nini moina lobaki, nini moina salaki, nini moina kangaki tanda lomokolo ya nguya monisa nkengo na yo oloba ndako renverser mabongisi ya ténèbre akangi na mabota na bato akangi na bandako ya bato bato bakolandanga na baonde oloba bandi kozwa bokonzi ya koanile baordonnance signe ya kufa na bango ya échec na bango ya koanile babongisi nyonso ya ténèbre nini balwe ekatiaki nini sorcellerie ekotiaki na kombo na Yesu na kombo na Yesu natelemini bondoki natelemini bonganga mpona bakotela bango bonganga bayeba te bamema bafoto na bango na monde les ténèbres nini diable asalaki comme b'imprécation mpona na bandi koanile oyo ezotraumatize mabota na bato mpona na bandi koanile oyo ezokondane bomoi na bato au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus mpona na bandi koanile na bandi korenverse na bandi kokontre miango nyonso ya ténèbre alobaki mpona mwasi oyo alobaki mpona mobali oyo alobaki mpona bana oyo alobaki mpona ndako oyo epanzana ekuya na kombo na Yesu ekuya na kombo na Yesu libere mabota na bato libere mabota na bato libere mabota na bato lakise tozali nzambe kosala mozimbi ya service solo banda kofongola bakangami bato babaki bakofongwama te bato batya bango babilimite bato babloka badese na bango libere projet ténèbre renverse yango contre yango Yesu contre yango Yesu contre yango Yesu contre yango Yesu monisa misala na yo monisa bonzambe na yo kakola miango ya satana na bomoi na bato mpona lokumu nkembo ezonga epai na yo na kombo na Yesu Masiya. Na kombo na Yesu kumama yawe yawe kumama kumama na yo Yesu haleluya na kombo na yo
nzambe ya banzambe mokonzi. Bonisa monene na yo Yesu. Wana toza koimplore ngulu na yo. Alléluia. Lakisa nkembo na yo Jésus. Olengeli mokili koyebe tozali nzambe. Implorer grâce le Seigneur. Alléluia. Toke na mokili mobimba. Eloko nini Satan a projeté pour détruire bato mabele, corona, nini, cancer, sida, tuberculose, miango nini azozwa, ba bombe atomique, ba laboratoire, toyebi te. Allez bondela, le bananzamba lundi projet ténèbres dans le monde entier. Et puis il va nous la mission sur ma famille. Et puis il va nous makate, il y a un lieu secret de la cœur, il y a un lieu inhabité, Seigneur. Pour le banner problème, miango ba organisme, miango ba loge, miango ba kilta ténèbres, nini ba bongisi na mabeloi. Zabeto mikabina mikoloi. Pour la kosenga yo nzambe oyo bakokoanéanti projet homme risé kitala mabele mobimba kitala bacontinent nyonso de la terre banda kobebisa miango oyo ina komi miango oyo ina bongisi miango oyo ina kangi ekosambela sambela bebisa miango ya ténèbre abongisi nini na Chine abongisi nini na États-Unis abongisi nini na RDC abongisi nini na Afrique abongisi nini na France abongisi nini na Belgique mokonzi intercepte ye basantu basambeli basangani bandali komisa bakili mpona kobondela arrete mipepe mabe arrete miango ya satana nini abongisi na mabele lakisa biso bolingo na yo lakisa biso nkembo na yo au nom de Jésus-Christ nde bato na mabele bakoyebi kozali nzambe kanga miango ya satana na mokili bibisa baproje na ye renverse yango Yesu ekokisama te oyo bato na molingi bakati batiangisa makili ezangi suka arrete yango baza balaboratoire na bango olelo konyonso ekotaka makili epanzana konter nyonso ebatangela te epanzana ebloke epuye epanzana mima bango na confusion bayebete sora mabele desa mabele ezali déterminé epai na yo mokonzi lakisa nkembo na yo lakisa makasi na yo lakisa gloire no Jésus monisa monene na bonzambe na yo nzambe oza na makoki ezangi suka lakisa nkembo na yo mokonzi lolenge nini mokili koyeba ete yo nzambe tala bandite oyo ebomamaka elamuki eseni mpona kosala misala na mabele linda baza moto Seigneur mpona kokontri misala satana na mabele kakuna kobanda nord este sud oyo nyonso mwini azomema na elekoyi akointercepte plan bizali na yo te mabele ekobika kaka oyo bongisa mpona biso rize nyonso moyini komba nyonso moyini azomema Seigneur mpona koinstale Seigneur miangu na ye mayele na ye organisme na ye ezala etupe mokonzi lakisa biso molingo na yo monisa biso nkembo na yo kenda loboko na mokili mobimba lengisa badiversaire zango telemaka moto na suka telema mokonzi te arrete moyini mpe bapolisi na ye nyonso bakwe na confusion bakoka koagir te bafinikama na soi alleluya tokokende kobelela moto na balaboratoire ya ténèbre na batemple ya ténèbre epai badekret lwa molili ezobima mpona konuire mokili
Allez, tout le monde, la moto wana. Belle la moto wana. Epai va bomba biloko. Basalaka basasa lokuta. Bakanga kaba ordonnance konyokola mabele. Tempe nyonso ya ténèbre. Tempe nyonso ya baloi. Ndako nyonso esiezaka. Moto na balie nyonso secret mabele. Nabeleli moto na forteresse aboyini. Nabeleli moto polo banda kotuba, polo banda koziki, polo tolingi toyoka sango ya moto oyo. Mema bango na confusion. Moto na bandako na bango, na biloko na bango, na bakiloko na bango, na bibomba mero na bango. Moto biloko na bango ezip, biloko na bango ezip, bandako na bango ezip, biloko na bango epesana. Moto ekota ezip, yango sasa ezip, ekota na bandako, na baforteresse, na baloi caché inabusé. Oh Seigneur, na batemple nyonso ya ténèbre, kotisa moto na bibale, moto epai bakangaka mabe, epai babwakaka basor, moto eloko nyonso ezokozite danger na mabele kosola bakristo epai na bafandi ya mabele. Moto esika epela moto na yo Nzambe, kotisa moto na mikili nyonso. Nabeleli moto epela. Au nom de Jésus, Sanza moto, epela, et contre œuvre nyonso démoniaque, et contre trésor nyonso maléfique. Na kombo na Yesu, ezala calciné. Abomba ngona mipepe moto. Abomba ngona mipepe moto. Abomba ngona sera mabele moto. Abomba ngona banzungu moto. Moto na mikanda moto. Au nom de Jésus. Epela, esika. Ya molili, esika. Au nom de Jésus. Alors tambosa appareil yo na ndako na yo bisika nyonso eza possible na bureau ndeko même ozwi message après 10 jours après 4 mois eza ne fait ngai lokola mosali na Nzambe nazoloba avec foi epai na yo
zala na kondima bipai nyonso fandi tobondeliza te Seigneur kita na nkembo lakisa gloire na yo nazo projeté monde nazo projeté ba bureau ya bato nazo projeté ba ndako ya bato kita na moto korona bereli moto pona ko consommer œuvre nyonso ténèbre elonamaki quelque part ekangamaki quelque part efandi na kati ya ndako ya bato nabeleli moto na kati ya bachambre nabeleli moto na nzambe kota na bani kobebisa miangu nyonso ya satana abwakaki yango par sort akanga singa abwakaki mai asimbaki kitendi alonaki eloko moto Yesu oyo mipepe mabe supportaka te nabeleli moto na tous les 4 coins ya ndako ya bato na tous les 4 coins ba piese nyonso nabeleli moto ekota na nzoto na yo nabeleli moto ekota ezikisa semence nyonso ya maladi miangu nyonso ya molili lakisa nkembo tozali nzambe tanda na mokolo yango ya mokonzi ezika miangu nyonso ya satana ezika miangu nyonso ya molili epela miangu nyonso ya ténèbre ezika ezala consumé oyo moni achaki oyo moni akonektaki na makanisa kosala yo pasi moto ekota na nzoto ekota na ndako na yo epele ezala calciné epele ezika na kombo na Yesu Masiya Yawe nabikamwa sembula loboko na yo bato nyonso bamona yango bakumisa kombona yo Yawe Yawe nabikama sembula loboko na yo bato nyonso bamona yango bakumisa kombona yo Yawe tena loboko ya nguya sanza moko na ndako nyonso na mabota nyonso na beleli moto ebanda kokota mpona kozikisa maladi nyonso enkirama oyo ezolata nzoto na yo na beleli moto na nzambe ezikisa miango nyonso ya satani oyo eza koindispose ndako na yo elonamaki na ndako mpona kokabola libala na yo kobebisa sante na bino moto likolo na maladi nyonso likolo na probleme nyonso likolo na disposition nyonso démoniaque epela ezika epela ezika ezala détruit ezika na moto ezika na kombo na Yesu zikisa na moto disposition nyonso diabolique nini mwenye asalaki na ndako na bato lakisa mone na kombo na yo kolo lakisa gloire na yo epela na moto miango nyonso ya satana lakisa nkembo tozali nzambe ozalaka na nsima maloba basali no mpona kokokisa yango nazo déclarer guérison nazo déclarer délivrance au nom de Jésus-Christ ekota na mabota na bato epai na moko akolanda biso tenda na mokolo ya nguya visite bomoi na bato limbisa bato bazolemba kango na bakangami quel que soit nature ya problème na ye tenda na mokolo ya nguya pesa kimia na mokili mobimba arrêtez mopepo oyo Yesu kolo tolingi mikili nyonso etato moni na kombo na yo etozali nzambe ozala makoki ya koyoka basantu lingomba bakangi mpona kosambela gloire à toi Jésus bongisa mai na yo bongisa kisi nozomela quelque chose na commerce na yo eloko nyonso oza nango bongisa yango mpona ntango ya moke tosambela mpona biloko nyonso tosala retour epai na nzambe ndenge na banda verset nango 8
Moi j'aurai recours à Dieu et c'est à Dieu que j'exposerai ma cause. Il fait des choses grandes et insondables, des merveilles sans nombre. Tala bolingo na Nzambe wana. Okopesa ko pa mwana azobela, okoutiliza na forme nyoso yo lingeli. Zala na kondima mwana na Nzambe. Zala na foi. To bondeli na kombo na Yesu. Seigneur Nzamba lola. Na moma oyo tozuluba moko na moko atie mai mafuta Mungu wa misolo bakisi eloko nyonso elingi motema na ye neliki ete opakola ngo mokonzi e na koutiliza mpe ezala baeffet surnaturel na nzoto. Opakolaki Betsaida, opakolaki Silowe, osala makambo minene ndenge Elifaze ayebisaki epai na Job ezali innombrable mpe insondable. Tanda loboko no ya nguya monisa nkembo na yo, impacte mai mafuta eloko nyonso bato basimbi. Mai ezala moto, ezala kisi, bakomela ngo babika, bakoutiliza ngo etumba miango nyonso satana. Maladie nyonso naturel pe surnaturel ezala vaincu pe dominer. Kisi nyonso bana no bazomela pesa ngo makasi odela ya makasi nango. Ebikisa meme ba maladie o yango ebikisaka te. Tanda loboko na yo Seigneur. Na mafuta kopakola na misolo pe ba fond ya commerce abato misolo yo pakola yo pesaki yango nde botaka ba bénéfice pe mataka likolo mokonzi moni sankembo na yo na ebe loko yo moko na moka tandi liboso na yo te tala mikanda wana kino lelo ezozo wa mate na musala tala ba demande wana tanda loboko no ya nguya confondre niango nyosa satana oye blokaki ba demande nyosa liboso wana kokotsa demande wana mokonzi baaccepta ngo azwa pasala lakisa nkembo na yo basi babotaka te bakosalela bafuta mai Mungu eloko nyonso bakosalela baconcevoir babeli babika moko na moko Yesu ne loko ya kosala na invoke kombo no Jésus Christ kita o impacte moko na moko ya elema o ezali présenter liboso na yo ezala n'onction na yo spirituel basale lango bamona loboko na yo basale lango babika ngolu na yo sopa nkembo na yo Seigneur na biloko nyonso batandi liboso na yo lakisa mone na kombo na yo Kristo etozali Nzambe. Alléluia, Alléluia, gloire louange, Alléluia, gloire, au-delà makambo Alléluia, Nzambe maloba moke ezala na impact na bomoi na bato kolomemo baza na kondima moke salela bango Yesu kono na pamba tonipesaki na pamba obengaki biso oakompanyaka bato nyonso benga na ministère na bango kolo akompanye malobo oyo na baterritoire nyonso ekotraverse sele nyonso ekokutana nango ekata yango condamnation nyonso ekata yango enema pole na mabota na bato moto na bandako ya bato kimia na mabota na bato vi na baoyo bazalaki vi bolamu na baoyo bazalaki bolamu oyo ezangi suka kolo na lobi mokonzi mpona le bon berger mobimba kimia kobanda ntango oyo mpona mokili mobimba tolobi merci pambola bana nyonso baparticipe kobanda na batechnicien mpe basali nyonso bapasteur zala bénédiction na bango mokonzi pambola bana na Nzambe nyonso bazosambela epesa bango makasi koyo ya koacheve course na biso tolemba te basa kondima na bango bazangi kondima pesa makasi na bango bazolemba
pese espoir na boyo ba perdre espoir na kombo na Yesu. Que tout soit pour Jésus. Amen. Amen. Programme na biso esili. Beta mololo, sepela. Bana na nzambe kimia. Siko ezo dépendre na yo mtu kolanda biso. Oza mwana le bon. Osalaka déjà mosala oyo. Mais posala pene te. Tala baninga bazolunga banda tongo na bandako na bango baye pona kobongisa ya kopesaka makanisi no tozala ensemble otalelaka na mosika pour lobelaka te ekozala mpena malamu mingi soki tokomona makambo so qualité nango eza mpena malamu te mpo tozosalela bapareil simple toza mpena na materiel malamu nda te ya kosalela me nzambe azosunga d'une manière tantôt d'une autre makambo ezokende malamu nzambe apambola biso mokolo ya mercredi eza uniquement intercession eza kaka mokolo tokosambela donc ozala connecté ezala branché s'abonner na bondeli yo s'abonner talaka bavideo na WhatsApp te nazobandela mais na le bon berger TV église le bon berger te yango te wana le bon berger TV nzamba pambola biso